MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Certains vous allez très bien, moi je vais par la grâce de la famille. Par cette vidéo, on va passer un message important. Na bato balanda ngai surtout na bana nzambe na basali ya nzambe. Avant na loba elona na loba omoni so za mutu mo sala ba mamo ya mabe. To na biso nyonso basumuki. Toza parfaite bon basumuki te parce que mutu Yesu mutu andemeli Yesu aza musumu ili susote, OK? Oui, c'est vrai, to sumu kaka. Et arrive à to brancher na Bible zoloba. Mais étant bateau bazana conscience, bateau bana molimo mosanto, il faut se ressaisir après avoir kokoya kozonga na nzela. Parce que église oyo soya kozwa, la Bible dit c'est celle qui sera trouvée sans tache ni ride. Tache, ride, et ni le balisumu. To pe via lisumu. Et on moni quelque part dans Ecclésiaste zoloba. Quand tout le temps tes vêtements soient blancs et que l'huile ne manque point sur ta tête. À force de trop pécher, ou encore de vivre, de demeurer dans les péchés, au cas, huile est aussi là. Mon on sent qu'on s'attristé, ti carrément au quoi étouffé, huile rosa sauté. Bandeko, so moni, oza okomi ko demeurer na mabe to pe na lisumu et que est arrivé nzamba komi ko exposer yo to pe mabe no komi ko bima libanda et komi ko déranger bato. Si réellement tu es enfant de Dieu, essayez-le se ressaisir, ou se repentir, aux ongles à ma colonne Zambé. Et là, ça ne sera pas si mawa, peso kamu isezake, bato ba omi benga basali en Zambé. Tant bazo sala exposé, na place au sala profil ba, na place au ozonga sima, abongisa. Baluka ba défense et ba défense en ya ndenge nini. Ba défense ya ndenge nini. Omi benga mosala nzambe etamboli no mabe ozobetsa bato mabaku osa mambo malamu te e ba mambo nini. O penza ezo finisa kombo ya Yesu ezo salir image à corps de Christ tina niveau bato bakomi même ko vana ndako ba préféra samela na ndako pour moi neti so ya na église surtout oyo zo kamba on dirait yo bakisa masumu et du coup ezo inquiété te lo belo elote prie à âme ya makila Yesu muto moko te a somba âme ta moko même bo union so bo mengonyo so Congo et somba âme moko te et vous qui scandalisez les âmes. Bino bo vansi bat na bandako bo pengwisi bato boye baake nzamba otuna bino e bo futa cher bande rona ngai je crois na sala ki bolanda ki ngai émission na sala ki ezaki semaine aussi la semaine passée si on de kona biso bali bambi certainement bolanda ki na besoin na bande na loba kité na lobi bibliquement parlant ou encore à la lumière de la parole. Est-ce que Bali Bambi a un modèle? Bali Bambi a un modèle. Est-ce qu'Azadine a un serviteur de Dieu? À la lumière de la parole. Bible Zoloba, l'évêque face à la irréprochable mari d'une seule femme. Le frère a divorcé combien de fois? Il s'est remarié combien de fois? Est-ce qu'il est normal? Il a raison. Apparemment, pour lui, il a raison de faire tout ce qu'il fait là. Pose un autre, c'est bien au voice. Il n'y a pas que ça. Et au fait, les frères, Abengi, elle est fort. La dame a effacé voice. Une journée, on a gardé du temple. Naïba, il a effacé voice. Maman Samboy, au Samboy, parce qu'elle a si une bombe qui a roulé au Samboy, maman. Allons les voice en haut. Samboy maman Samboy. Alors on lui faut ça. Ndoa ndinga mwa mabena timba tongo boyoka. Yeah, bonjour.
namoni on dirait ozano disponibilité à kosolola na ngai. Ok, pas de problème, eza choix na yo soko olingi te to olingi te, mais nalingai na solola no makambo ezalaki très important. Na réseaux sociaux eza na bato mosusu bateka molimo, bato mosusu bakipaka na bango te baréputation ya bato mosusu bakipaka. Matière oyo ozolobela ya pasteur wana pasteur komone nani pasteur Bali Bambi, ouais, biso pe na groupe na biso bapesaki biso ya mwasi oyo ozolobela wana, ya mwasi wana ndenga asala mobulu na ndako ya libala, bapesa ye soswa toza na bapreve nyonso, abima na moko ya bajournaliste oyo nakoki kotanga kombo te. Sikoyo nga nalingaki te to lancer yango parce que eza bavi ya bato mosusu bakoka miniature te, bato mosusu bakoka makambo na bango elobama na ndenge ya mabe te. Lokwa yo olobela pasteur biso mpe bapesi biso ya basi ya pasteur, nga nalingaki toyoka no à l'amiable, biso totika tosala live te tosala miniature te, yo pe osala. Au fait, faute d'état, hein? Certainement boyoki. Ok, donc ben interdire nga na lobela mambo Bali Bambi te, soki na continuer bango pe baroya ko exposer basi na ye, mwasi na liboso, mwasi na mibale, parce que na suite à lobby kindumba mama pasera liboso na ouais mibale boyoki jour à lobby le mambo ya Joël ya journaliste, parce qu'il y a pas que elle ne comment pas benga na réseaux sociaux pour me dire que pourquoi on a le belara Bali, fallait pas le bela basi. En fait, on a défendre basi te. Na habité sous Bolande mission na bien. On a défendre basi à Bali Bambi te bien que mambazo loba et bon ok, na habité. Si quoi on a lobby, so eza mambo solo. Yango ya joara basi mabe. Ya joara basi mabe ou ba tromparae. Ye Bali Bambi baso ya joara ba tromparae kaka. Nga, au fait, na yaki ko défendre basi ya Bali Bambi te. Nga na yako lobela comportement to pe tamboleli ya mabe ya soi-disant mosala nzambe ozo betisa bato mabaku ozo finisa corps de Christ. Parce que na yebisaki bino avant na sala émission na mona ba poste na ye partout na Facebook et bato bazo critiquer bato bazo loba na ye moko yako sala ba défense sur bato mo bazo loba sur sa personne. J'ai vu ça quelques jours avant na sala émission. Que batumo bazolo ba sur lui pendant que ba yebiete ngana yako défendre basi ya Bali Bambi te, ngana yako lobela itamboleli mabe ya Bali Bambi ne au moins bengi nga ono pourquoi zo lobela ka Bali falo lobela pe Joël. Moi je connais pas Joël, moi je ne connais pas maman Agnès. Sikoyo ya zo ka basi ya mabe balobi ke bango ba lobela pe kindumba ya basi na ye Bali Bambi aibisi batu ba défendre ye na place amizongisa azonga kati na ye aluka bongisa oya ko bongisa soyo mabe ezali mais aoso ba défense e bota ba défense angwe atinda batu baluka basala émission ba défendre ye na kindumba ya ko balaka tina niveau ke no bala mwana mwasi azana aja koko na ye ba défendre ye. Il a raison de faire ça. Pourquoi? Parce que basi ba no tromper. Joël Azaso moi si ya Jekindala. Je crois que nous sommes bien. Azai femme, azai moi si ya Jekindala libala bo. Na ndenge na yoki. Balobi ndala kanga Joël na mobile na mbeto. Sikonga na omituna. Comment un homme de Dieu, un serviteur de Dieu peut aller épouser une femme adultère? Donc moi si mobile kanga na mbeto libala kufi ba benganye et du coup yo eko lokotaye. Mais tu es serviteur de Dieu. Osa ba problème serré dans tout. Est-ce que c'est normal? Balobi Joël Azandumba aboya kolia soso bikila. Famille mon baba yebi. Likola kindumba na ye. Kisasa mon baba yebi kazana sida. Nde ba yebi singa na ba voice kisasa mon baba yebi. Mais so kisasa mon baba yebi kazana sida. So ye baliba mpaza na sida. De bino to bolingara bobimara na baba to bongo. Yango que ça va dépistage. Ngana o confirmer te ngana lo ba ma monga na yoki. Parce que les vieux, les journalistes, ils avaient basango ba panzaye que azala nango. Je ne confirme pas. Mais nazolo ba masolo otoyo kakebeta maka. Ce comme ça nzama yo bala mwasi oyo bakanga ne kobo ya ndumba
do bali bambi ye basi ya zwaka bakanga bango na bikobo skotozo zela o libalo tango kokufa comme ça toute la raison on peut ça parce que ekufa ekufa et a passé à ma ouais bino ah nzambe tato lo wa sala nzambe te o tala mokili oyo namoni te natangi na histoire ya monde namoni te naluki nayemba pete toze po passer Seigneur je n'ai pas pris non plus entendu parler oui akokalala yo Yesu même na domaine ya sorcellerie nationale atana oyo ya international papa na yo kisangwa banzamba mokili yo mokota kufa se kwa lokola yo Yesu nanya voyage lokola yo nanya wakoka nino ya wanzambe uni masomo ya ekusu konanga okufose kwa poyo zali nzambe Yesu nzambe moneno kitana olata nzoto po yo bikisanga okitana se pozwe sikananga ofuta nyongo na nzambe nanga Yesu ozali nzambe onkote ya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu ozali nzambe mokotea okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu ozali nzambe na bomoi papa ozali nzambe na bomoi yawe ozali konzi oyo esimba bomoi nanga ozali nzambe oyo abikisa maladi nakokende wapi nzambe soki na yo te likolo evanzelo na yo yawe mabele nyotelo na yo ozali nzambe ozali nzambe kote lokola yo nzambe na ngoya olatike mbo vanzina bosantu ozinga bina bangelo bakoyemelaka yo ntongo mpe popa Maintenant tu m'as rendu intouchable Maintenant tu m'as rendu invincible Naliwana yo tukomine la santu Lisekwa na yo tukomine balongi Ozinga mina bangelo bakoyemelaka yo ntongo
métamorphosé osimi mosambwe maladie na biso bolingo bebi naza toxique grâce à lui. balobi ke non akosekwa po nzambe bakristo basekwa alors po bafacilite lisekwa na ye bakunda ye mutu libanda otanga kolamuka abimaki lingala moko mais comme nzambe na biso alinga kokambola gloire na moto te lobi nango na ntongo baya kokuta bangulu basepelisa mutu ya nzambe na bango yango bien aimé bato wana bakoma oyo biso dolera ngulu te po milimo mobe ekotaka na ngulu so bino bolera ngulu te po milimo mabe ekota na ngulu bomelaka mai te po milimo mabe ekotaka na mai yango tokumbisa nzambe po akufa asekwa avandi na loboko ya tata mpona kolinga sele mpona nga na yo Jésus.